oyo ngai jani mabinga nasali te mpona lukela bino basango olobela te poni tolobela oyo te batika biso tofanda basala eloko te ezala ebili ezala oyo basala eloko aportemono autour akinanga mobali oyo eza ya ngai oyo mibale wana ayakalea nango mpe yabe ebandeli ya poso malamu bana Congo Kinshasa Congo Brazzaville na bino banso obozi lisusu libaku malamu ya kolanda magazine na bino information générale tolobela Congo na biso oyo biso tozalaka ntango nyonso na esenga kopresente bino kolukela bino baelema nyonso oyo ebomami nzinga na bino mpe tobimisa bino na pole tofongola édition na biso Bobo mesano na politique ya mouvement citoyen na groupe de pression à Beni basengi démission à maire de la ville pe commandé à la police congolaise nationale avant le 14 février 2022. La douce Nelly Mapangulwa à Lobeli. Ba mouvement citoyen na ba groupe ya pression ya Beni basalaki annonce vendredi 4 février 2022 pour na kosenga na maire ya ville na commandant ya la police nationale congolaise ba démissionner na ba fonction na bango avant le 14 février 2022 pour justice congolaise et sala mosala na yango. Ba groupe ya pression na ba mouvement citoyen basalaki annonce bango ba annoncer début ya poursuite judiciaire pour na maître ya Mumberi Ushidi Dorat. Selon bango, garde rapproché ya maire de la ville, yende azali assassin ya militant ya Lutia, oyo babomaka le 24 janvier 2022. Raison pour laquelle basengi démission ya autorité militaire oyo. Pe bango balobi soki basali yango te bako agir na pouvoir na bango en tant que population. Lolenge nini bokoki ko diriger population pe bobomaka bango. Ba mouvement citoyen na ba groupe ya pression basengi lisusu epai ya ba députés provinciaux pe nationaux bakutana le plus vite que possible pour battre la situation sécuritaire ya Beni. Soki basali yango noki te jeunesse ya Beni bakokitana nzela pe bakokutana na bango. Biso magazine tolobela Congo, tokolobela Congo. Lesté plusieurs manifestants. Mokonzi na biso ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo batielaka efati beton akutanaki na procureur ya Cour pénale internationale CPI na mokuse pour la 35e session ya Union africaine Christian Kambamba à Lobeli. Honorable judges of the International Criminal Court. Karim Assad Ahmad, procureur ya Cour pénale internationale, bakutanaki na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na Ethiopie na 35e session ya Union africaine. Kuna basololaki mayematali coopération entre juridiction pénale internationale. Esengeli koyeba ete Thomas Lubanga yende azalaki moto ya liboso ba condamné na justice na CPI. Po na ba dossier ebele, ba kondanaki ye po na dossier ya insécurité na province ya Ituri na ba de Kivu. Ba kondanaki ye lisusu po na ba conflits armés pe ba crime de guerre contre l'humanité na 2002 kuna na Ituri. Na 2022, Bureau conjointe ya Nations Unies ya droit de l'homme ba dénonçaki ba bomi ya Djugu na Mahagi nde bazali ba élément constitutif ya crime contre l'humanité. Ba sololaki lisusu mayematali ba violence sexuelle oyo ezali kosalema na este ya République démocratique du Congo. Karim Assad Ahmad oyo azali procureur ya Cour pénale internationale na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi basololaki ba dossier ebele ya mboka. Biso magazine tolobela Congo, tokolobela Congo pe tokoloba kaka. Il convient de renforcer et d'intérioriser. Nasima ya kolela batu kuna na marché Matadi Kibala le chef coutumier oyo azali chef ya groupement ya Mbeteke Futi Giki Nzonzi asomba apesi na ye wenze ya mitendi na maboko ya gouvernement batonga wenze mosusu mpona koevite badega nyonso oyo esalamaka tout le temps na marché Matadi Kibala. Samzola beso tata ibandasio pe lida ngunza mwana yolo bazalaki wana.
na sima ya pasi oyo elekaki na Matadi Kibala mokolo ya mercredi 2 février elamusi ba chef ebele ya mboka Congo. Na yango le chef coutumier Guy Kinzondi atikala kisima te. Le chef du groupement ya Mbeteke Futi akitaki na terrain pona koluka solution nini bakoki kosala pona ko déplacer wende ya Matadi Kibala. Poete wende oyo e approvisionnaka une grande partie ya ville province ya Kinshasa. Bazwaki esika oyo bakoki ko déplacer wende. Batiaki yango na sima ya wende ya kala. Nde esali ke ba élargi wende. Merci monsieur le journaliste, na sepele mingi na ndenge boyo komona ngai. En tout cas biso nyonso toza na douleur. Tout d'abord nazo souhaiter mes condoléances na ba famille éprouvée. Na ba nyonso na biso banso to perdre bandeko na Matadi Kibala. En tout cas ezo sala biso passe même ngai moko na perdre ba voisin mibale. Mama kendaki koteka na Matadi Kibala. Bana bayoka na ba 8h mama kofi. En tout cas biso banso tozalaki touché, toza touché ndenge toza boye. Ndenge naza boye zaka courage à moi na mobali mais toza na douleur. Bon batwana bakufi effectivement pona likama ya SNL singande ya SNL ndi yango mutu ekatanaki yango nde mutu provokaki likama na bandeko na biso oyo batiki biso na mokolo lelo. Biso magazine Tolobela Congo to saluer makambu ya boye. Boye nde ezalaka tangu population ezali kolela esengaka toujours na bakondi bazala nzinga na bango pona kopesa solution pe kopangsa mai na miso na bango. Na yango biso to saluer makambu o pe to pesi longonya na chef coutumier Guy Kinzondi. Magazine Tolobela Congo. Tango bato mosusu bazali kolela bazali komata bangomba komela babido ya bakisi ya mai pona koluka bana ba mosusu bazawana pona kubwaka bana tokende kuna na pona kiyimbi oyo ezali kokabola komina Lemba pe komina Matete bakuti bebe moko babwaki na kati ya mai azali kotepa pesali passe na ndenga osakana te Lydia Ngunza mwana yolo apesi ba detail. Kinshasa makambo tango ba mususu bazali kolela liboso ya ba église pe kolala na ba église ba mususu bazali kotungisa minganga tango iso pona bolukibana kasi ezali tango oyo bandeko basi mosusu bazali kosakana na bana o Nzambe ya pesi bango botala awa na point ya kiyimbi pon oyo ekaboli Lemba na komini ya Matete wapi epai na kalamu oyo babwaki bebe oyo azali kotepa na kati na mai asi ya poli boka ndenge population baleli na micro magazine Tolobela Congo na biso. Lemba Matete, c'est la point à Kim, oui, Kaboli Lemba Matete. Donc comme il y a 15h, je suis en obéla, on a souki. La vente dans salon, moi, on a sur la bateau, si petit frère n'est pas, il a au bois comme au salté au bois de Matete. Et moi, on a eu bien, on a vu maman, il y a comme on a mon bébé, à les calculos, il y a maille. Aza invité, Aza, on a l'antine, la casse qui a envie directement à sauter, à ça vous dire au courant. Parce que na sauté na bandiko landa ye na sauté ki mai ese mo mfuma abandiko sani abandiko kita ngape na zola ndeti na bozoe moni bambu wana ake akangami mwana lokola msala na ngai tesa msala ya kwa rouge akidi otuka pe bakonza likolo baza na benga pasi na za agent ya commune ya mama Bopeto omoni pe na jibeli ayeto zipao wacha sima maboko zake po akasoko simebe au panzana na babwaka ke depuis lobby amelima ya za sexe mwana mwasi azamu ko déposer meza nazalaki na bureau population ko benga commandant babwaki corps mwana commandant ya vitamine na Matete na poste la police ya vitamine population ko benga commandant pa na yo wa tomoni corps ya mwana babwaki de mezaki makasi mabulu bana ya Lemba ya kana Matete bangi basa désordre de na cheki mianga mako na fandia na bangi bakonzi bo baswa solution ya ko evacuer corps oyo na mondia sana za mwana ya mwasi mais boye ça mama la mutena bana zote ya bozoluka problème mais faut luka solution boye ya bangi bakonzi po luka solution ya tango lingi mubali bota kyokende ko bwaka biloko ya boye ayebite punition ni Nzamba ko pesa ye ya selengo amonango normal ba ayebite ko punition Nzamba ko pesa ye conseil bike tango yo lingi mubali linga pe ko bota ba
bandeko basi soki omoni ozali na posa ya kobota te mama tango yangoyo yeba kona komibatela po ete kobota mpe kobwaka mwana ezali lisumu tango bandeko mosusu bazali kolela yo ozali koneglige mwana yango biso magazine tolobela Congo tokondane ba acte ya boye tosepeli na yango te biso tokoloba pe tokoloba kaka. Kuna na route de Matadi na rezape ezalaki likambo ya pasi pema wa population baleli ndeko na bango oyo batutie na ikumbela mabe ya bawewa abongisi bomoi na ye sur place esali malamu ata moke te samzola meso tata libanda soin a signé reportage. Na ville province ya Kinshasa lokola bato bazala bango respecté te ekumbeli ya mabe ya ba chauffeur pe bawewa ezali tango nyonso koboma bato na ndenga moke te tozali awa na route de Matadi na commune Ngaliema esika bozali komona bato batelemi awa na butu oyo baye na bango kotala match ya kani te kasi baye kotala ndeko na bango oyo batutie na moto abungisi bomoi na ye sur place esali passe na ndenge osakana te famille eleli babengaki ye na kombo ya Kadogo aza le grand mécanicien alukaki kokatisa makadama awutaki na ngambo ya Selembau po atraverse na ngambo ya Ngaliema moto eya etute ye ya mibale ekomatela ye ndeko abungisi molimo na ye sur place esalaki pasi mpe mawa boyoka ndenge nini bango moko baisage ya nzela oyo batalisaki pasi na bango. Toza na zape na commune nini Selembao likambo nini tomoni bien na butu makasi awa. Bon butu makasi okuti biso abatuti ndeko na biso moko boye kanse tobengenge Kadogo moto etutaki me moto yango tomoni yango te ekemi ezalaki ndenge nini azali na kati ya nzela bandeko azali kokatisa akuti na ngambo ya Selembao azokatisa ngambo ya Ngaliema moto yango excès de vitesse toyebi te po tomoni ka moto akufi. Massa, baksa na moi loko. Donc j'ai deux motos de tout. Il y a le bossé tout après. Au besoin tout nous sommes baillés bon tout avec qui. Le bossé pour mon amour. Moi je côté à TSC na samo akimi. Pour le baboni de kumbela ma bébé va petit moto. Voilà buga miko atie sama nini. À part ça, atania badona ya bomi eteni ndemeza accident mona ni ke batu. Maman Mbote, okolo banini na tomoni petit na biso alali na seboyo. Esali ondeni mama. Esali passe. Mwana zana pe mingi. Tukata mai na ngambo si mama pesa bidon na kata yo. Kata pe mwana na mobali suki. Esali passe. Là ce que sengi eza na risque même ata ka tondo ko toka mai na ngambo. Donc eza ma papi kolo basa de to le place au accident pe ko. Si ya moye ba mekana ba résoudre place au ba tela so esali passe to perde jeune na biso to abude abude kwa ayo ko musala ayebi musala na akokola mbongo musala. Maso Baktini. Elonga na baksa nyonso esalamu ezaka makmano éclairage public. C'est ça. Voilà. Parce que net na route oyo tokozanga jamais éclairage public. Omona ndeko mbala kopete biso mbali to ezaki ayibaka te abotolaka ta kote na ndako te adebuyaka na ye moko. Siko likambo akoyebisanga perse na famille. Siko bana na ye. Azana bana. Maître mécanicien. Voilà. Tango nyonso biso magazine tolobela Congo tozali kopesa toli na bakumbi mituka pe bakumbi tukutuku bazali na ekumbeli mabe gouvernement provincial papa le suprême Jantini Ngobila Mbaka bozona ba disposition pona makambo teli banchofa ekumbeli mabe surtout bawewa batambola lokola bazali kopumbwa na avion nzokande bazotambola ngoka na mabele oyo nkolo biso magazine tolobela Congo tosengi kaka na nzambe mozelisa likolo na se ayamba molimo ya ndeko oyo na kimia biso tokolobela Congo. Na komina Kimbaseke likambo ya soni komona bakulu na bakaboli na ba quartier na deux parties to éviter bakoma ba agent de l'état to boni Charles Mabonzo mwana oya yambo le capitaine de l'équipe à l'Obéli.
Na ville province ya Kisasa likambo ya phénomène kuluna tokolemba kolobela yango te awa tozali na route mokali précisément na commune ya Kimbateke bakuluna oyo bozali komona na bilili bakaboli na bango nde quartier mwana ya Pascal to mwana ya mokali akoleka na veni moko te aveni Congo Kodia to buma batia limite na bango. Eske bourgmestre oyo ya commune ya Kimbateke oyebi makambo oyo biso toyebi te kasi yo moko tuna ba notable na oyo ya quartier bana oyo ntango basalaka makambo oyo konyokola population na biloko na bango otunaka te biso magazine tolobela Congo tokolobela yango kaka ozomona oyo okomona Tarzan yaza mokonzi ya mboka ya Oni ngambu ya mokali kuna kota ngambu ya Dipa. Le jour wana 2 jours passés babundaki kuluna ya grave bazokisi motu ye pe bazokisi akatisi ngambu na biso aye ko CFR soigner bamasani bayeti na hôpital mama na trouble bazwa moninga na bango bakende afuta mbongo hôpital docteur wana travaille en vain bazwi 5 chaises ya plastique ya docteur wana akende nango babuki mibale babuki na babiloko mosusu bazwa ya docteur wana mpe akangi mpo nde toye tozwi ntango toniki wana otandana mpe mpe nde omoni ngulu pa bamama wana tu baye ke bango basali baacte oyo tozomona bapandi badétruit babiloko ya bato ate mpo imagine te par après tomoni petit frère oyo aye ke non bango babundaka na bango ye nde azokisaki ye donc ya ye na qualité ya premier epa na ye ye pa lobi par contre te mokonzi bokanga na ye mpo tosala kuluna na bango donc moni présence na bango mibale eza awa donc bango mibale ce sont des kuluna réputé mais koyoka bango bandeko bamibale bawanga nini ndike babike babundaka te te mauti oconfirme yo babundaka na bango bapota sika boye tozomona daya befe ya sika ya kala oyo azoloba ifai tomona peut-être batrace ya kala mais tozomona pota yango ya sika même pas 3 jours oyo mpe tozomona yango même pas 3 jours bitumba wana esalemi mokolo nini mekotuna bamero message na oyo ya suka na population atake major visa aza pembele na bino moi message na yo na bato bazolanda yo oyo baningi kotika via kuluna ti bamonaka nde belema major visa osala mosala na terrain mais sauf kaka baoyo nde badongolo miso nde bazolobisa biso to tokokanga totindi bango na kide to alobi omoni bango na secteur oyo to eza kaka kolobisa major na biso visa donc tokangi tokolemba mpe te tosala mosala na mitindo na ye bakonza likolo bamona bato modele oyo tozozwa tozotinda bazozongaka mpe kaka na secteur. Merci. Longone na ye moko major visa po asilaki kokanga ba elema oyo baderanjaka population na ye na biloko na ye. Biso magazine tolobela Congo tolobeli. totikana bisika changu tokende kuna bisika funa na commune Kasavu population a venu enseignement bazali kolela bazala bona courant te baebite bazala kana problème na SNEL to pesa kanini ba détail na elema Charles Mabonzo mwana ya Yambo. Kongo mboka na biso Kongo mboka etika bankoko Kongo mboka o nzambe akinela kita ya ndenge na ndenge bibale bisika nyonso babai partout koloba kutu te kasi ya pasi ezake biso moko tozokelela courant tozali awa na commune Kasavu na avenue enseignement esika wapi ba siège politique ya mboka na biso efandi o tobengaka quartier général ya ba siège ba parti politique kasi ya pasi ezake awa na avenue enseignement courant kutu ezalaka te soki otamboli awa okomona ba parti nyonso baselaka ba groupe netika tozana ba loja netika tozana ba kanya makasi sekasi tozana kata ville province ya Kinshasa en face ya stade de martyr esika oyo ba match ya ba équipe nationale beta maka ba match ya solo solo na kati ya nzungu ma famille yako kamwa ke awa na avenue enseignement insécurité ezalaka na ndenga mukete kasi SNEL apesaka na population koto courant toyebite est-ce que SNEL azalaka complicité na bakuluna oyo bagresa batu na avenue enseignement na butu to penini est-ce que SNEL oyo azalaka en conflit na ba président ba parti politique oyo bazana avenue enseignement tozoyeba te toza ko bitu na ba question bango nde baluka koyeba bango nde bapesela biso ba détail na micro magazine tolobelakin boyoka ndenge nini population ya avenue enseignement batalisaki pasi na bango papa na biso bato tozala pe atu comprendre te courant ya enseignement eza vraiment na problème makasi toyebi te bakonzi ya SNEL oyo
solution ni bazwaka mpona venir en cinéma. Parce que courant mbembezaka kaka soki eye esalaka pas même 30 minutes ekei. Pas même 30 minutes ekei. Donc nde eza biloko bato ebele ya ndako awa ebeba. Tosenga na bakonzi ya SNEL baya nanu batala likambo ya courant ya Kasavu juste na venir en cinéma awa parce que courant eza vraiment bien te. Courant eza vraiment bien te. Courant ekendaka pamba bato biloko ya ndako ntina yango eza te. Bato ebele basala ba business na bango awa esengaka courant moye basala eza te. Donc c'est ça le problème. Tout ce qui n'a pas conduit baya, batala problème à courant cinéma. Pour les alagate, les lots qui y 3 jours courir ya kate ba konzamba bota la biso likambo to la ka mulili courir za la nangote o nga lobinde ya ngwana. To ko senga boye. Naza natif ya quartier Loja. Avant de l'enseignement, ils allaient juste pembe nanga ipo nga na vani na chitap. Mais sauf que to ko senga na ba konzi. Bazalaka ta na moins souci suivi. Avenir l'enseignement lelo nde totemi na toujours sur là. Presque ba parti politique aux na ba ministre. Au premier ministre, au directeur de cabinet, au na bango banso. Balingi kaka bacha ba bureau na bango na avenir de l'enseignement. Place oyo boche ba bureau na bino oyo batu po boya kotala bino. Place oyo lokumu na bino ezali, place oyo symbole na bino ezali. On a kobongisa yango oza na susi wana te place o moto avandi ali asumbaka place wana papa DG ya SNEL aokitaka na première dame kuna na Kisangani yokende ni population bazomelaki yo nyonso wana mpona mosala mabe na yo ozali kosala na kati ya mboka oyo ezali korendre population mal à l'aise bato baza na kati ya mboka neti kaka baza na intérieur nzoka baza na kati ya ville province ya Kinshasa kolamba la bango koma bakala bakoni baminda kutu bazali komona batibi oyo ekoma nango bajouer kurezalaka te papa DG mosala mabe oyo yango te bongisa musala salama malamu toyebi te oza na problème na ba parti politique oyo eza na enseignement to pe nini toyebi te SNEL boza na bino na complicité na bakuluna oyo baagresaka bato na venir enseignement parce que na venir enseignement après 18h okoleka yo moko te mwasi sak babendi chombo ekeilar ekei osakali pe boye basali yo opération ezanga nango maladie ezosala kitoko te magazine tolobela kini soki tomoni solution ya likambo oyo tosepeli mais soki te tokokoba kolobela yango titomona solution kota avenir enseignement ezwa courant biso tolobi na sport ezalaki ya koyinda kuna na Cameroun na finale ya match oyo ezalaki entre Egypte pe Sénégal mbala liboso Sénégal bazwa Coupe d'Afrique des Nations ezalaki ya kosepela mboka na bango ningani epesi esengo na ndenga mokite Clara sasa mwasi ya pembe alobeli Cameroun Total Énergie 2021. 20 ans après, Lion et Sénégal perda qui première finale na bango face à Cameroun. 3 ans après, perda qui le sous deuxième finale na bango face à Algérie. Mokolo ya dimanche 6 février 2022 na Yaoundé na mboka Cameroun. Kuna ndezalaki finale ya CAN Cameroun Énergie Total 2021. Sénégal na Égypte basukisaki match na bango na 0 but partout. Bakendaki tina prolongation, bayaki kosilisa na batir obi. Oyo Lion ya Sénégal baganyaki ba Pharaon na 4-2. Sénégal ya Sadio Mané bazui CAN na bango ya liboso na histoire. Sénégal champion d'Afrique. Bosimbake Vincent Aboubakar meilleur buteur, Sadio Mané meilleur joueur, Edouard Mendy meilleur gardien, Gabaski homme du match. To rappeler bino lisusu ke Égypte na Sénégal bakokuta na le 23 na le 29 mars na barrage ya Coupe du Monde. Bravo Sénégal. Biso magazine tolobela Congo na biso tolobi lisusu pe tolobi. otonda na ba problème ya nzoto pe molimo na ndenge ya kosakana te kende na cabinet de santé la santé n'a pas de prix okokota kao obimi ok que tout ce qui respire loue l'éternel où que vous soyez prenez position c'est le moment de louer les seigneurs alléluia mambu masobele tunanga nini yo moto oyo otelenganaka yo moto oyo obela babokono ya ndenge na ndenge otambola na baopito
ya ville province ya Kinshasa batindika okutu libanda ya mboka mpona kozwa basoin approprié esimba nango te boyoka nga nayeli bino solution ya solosolo la santé n'a pas de prix epai ya ye moko les grands maîtres spirituels oyo azali kosala mosala kitoko na ndenge akosakana te na yo moto osalaka commerce ezali kokende liboso te mosala ezali kosimba te yo oyo mbongo ekima yo dollar ekomela yo problème maître spirituel azali wana mpona kosunga bino na baproblème nyonso onga nazwaka libala malonga te ongai mobali abengananga na ndako ongai kutu basi bapusanaka penepene na nga te ngai kutu nzoto esimbaka nango te nzoto eza malamu te maître spirituel azali wana mpo na bino yo mutu oyo nzoto na yo ezalaka susu malamu te maître spirituel azali wana mpo asunga yo nzoto na yo yo mwana mobali ozonga mobali ya solo mwasi ozala mpe mwasi ya solosolo maître spirituel aza mpe wana mpona kotala korendre bino na bataille moko bien raffine na ndenge osakana te na ngonga moke ozwi lobiko yo moto oyo mwasi to mobali akima yo to bayina yo yo oyo degajaka solo ya mabe penepene ya mwasi to penepene ya mobali yo oyo ozalaka monoko solo ye azali wana mpona kopesa bino basolution na baproblème na bino wana nyonso yo moto oyo obelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo babengi bamaladi physique to mpe spirituel ye aza wana azali kolongola yango onga nasalaka te onga kutu promotion na bulo ezalaka te ongai kutu banda bafandela ngai natelemaka te ngai oyo nakoma na ngai kaka handikape ngai oyo nazalaka so na santa malonga te solution yango eyeli yo na porte ya ndako kotelengana na yo te kokende ni à gauche ni à droite esika mosusu okende okolela pamba mosolo ekei ozwi mpe solution te kasi na cabinet la santé n'a pas de prix mosala ezali kosalama kitoko mosala ata babomba oyo na se ya mai les grands maîtres spirituels akobimisa yo na se ya mai ata babomba yo wapi même si yo batya yo na molangi akopanza molangi te kasi ose retrouve libanda na ndenge ya mystique spirituel yo obiki olongwela makambo nyonso tu oyo ya mabe parceke nzambe asala likolo na se asala mutu te asouffrir asala mutu te anyokwama yo oyo ozali na problème ya mabota mobali to mwasi maître spirituel aza wana mpo na solution nzambe aloba mutu nyonso to avivre atinda mwana yesu kristu aya kokufa awa na se mwana ne avant akende alobi je vous donne la paix je vous laisse la paix boni yo ozangi paix boni yo ozangi kimia antuka esika malamu yango oyo ozwa kimia olingi okontakte maître spirituel nimero ezali nango facile benga ye na 099 58 28 10 ntango mosusu oyoki malamu te 099 58 28 10 na bino banso porte ezali grandement ouverte les grands maîtres spirituels azali kozela bino asunga bino alongola bino baproblème boza nango moto na moto avivre na kimia na maladi ya bomoto to mpe ya molimo ye akobikisa yango biso magazine tolobelaki makambo boye nde tolingaka kolobela tokolobela yango avec énergie parce que mosala oyo ezali kosala kitoko bana mboka bakozwa basolution ya malonga eyokani biso magazine tolobela Congo tozali kosouhaite bajoyeux anniversaire na baoyo nyonso babotama mokolo lelo particulièrement na précieuse mavinga mwana moko ya Rome mavinga oyo abotama mokolo lelo eyindi na ndenge osakana te vraiment champagne esambwe likolo mesa batandi 50 taba balobi bakolia na kwanga moko makasi nde na kirdan Atanas Makola Konda ya village Mangalabubu akokisi 95 ans ye azali suka na monument na kata clan na bango oyo abotama mokolo lelo eza ya koyinda Mangalabubu tombe na ndenge osakana te
kasi na lo 15 o ngala zala nango tokabala kala bino bongo te 100% to ba merci na patience o bozala nango tango nyonso ya kolandaka magazine na bino ya information générale to lobela Congo na biso édition na biso ya mokolo yo tozali ko dédié yango na fondation Paul Bindu Musambali o ezali ya ye moko le meilleur le véritable le vrai papa social le PDG ya site touristique moko o tozala nango awa na Congo RDC Pacific Palace kuna na commune Monga Fula na quartier Mitendo koti kuna malili netika ozana kati ya Ottawa tika topisa merci na ye moko Anne Blanche de Marie Motonzambe évêque Gilles Thomas Mukadi soki lelo na bimi kitoko boye bo pesa merci na salon de coiffure Cool Kanto kuna na commune Kasavubu na croisement Ethiopie Luoze sikapi na zwaka soya suki na ndenga mukete soki mosala oyo ekomeli bino na bandako bo pesa merci na samzolo meso tata libanda soin oyo azaki na sima kamera assisté na Gloire Obeno mwana ngaliema na montage Kotili Njape Crispin kwa jambu bango nde basimbaki yango édition na biso ya mokolo ekumbamaki na ye moko Clara Sasa mwasi ya pembe pe nyonso ezalaki sous supervision ya la douce Nelly Mapangwilwa Beto Twidi Vava Poli dolobela oyo te ni oyo ngai jani bafinga nasali te mpona lukela bino basango